Lisaponge batoto ya Congo toyoka lisolo Bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre. La championne, autrement dit, di kina donné quand on tete la kema fumbe. Yangai, ba bisous. Je vous embrasse trop fort. Na petit bisou, na ba abonné na ngai. Merci parce que vous me donnez la force de me mettre là devant vous. Vous me donnez encore la force de faire quoi? De répondre au téléphone, de prendre le temps pour vous parler encore ma nouvelle histoire. Et puis voilà, vraiment merci beaucoup. C'est vraiment gentil. Yakola qui ça soutient na bino, na moi na mboka, na mninga na bino na ndeko. Donc vraiment nzambe na lola apambola bino. Vraiment. Yo nano s'abonner na dikina télé, abonnez-vous massivement, partagez, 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 partagez et kozala vraiment malamu mingi. Lisolo nanga ya lelo ezali ndeko mwasi alobi nanga la championne. La pauvreté de ma famille m'a rendu sage et intelligent. Intelligente alobi yaya na ndenge nini abi wi yoka lisolo na ngai alobi ngai nazali mwana ya mukati mbila yaya eza pasi batoto ya Congo na poto oyo kapenda ke muta zolo bakenga papa na nga zaki mukati mbila non biso nyoso zalaka bana ba chef mon papa tango po kolandela chef nini chef ka ya quartier. Mais la fille a dit, la pauvreté de ma famille m'a rendu sage et intelligente en Europe. Comment ça? Nabi a beta lisolo. Abi oui, ngai papa na ngai azalaki mukati mbila et puis azalaki domestique. Nabi a bon, beta lisolo. Alobi, omoni nde zalaka, mama soka boti, ou bente mwasi soka boti, ba écart ya ba 15 ans après, akana ki soute ko bota, aye ko bota. Wana grand-mère na bango, la ko bota mama na bango. Maman ya la fille ya pesi lisolo alobi mama na bango na bandeko na ye bazali na bekar ya ba 20 ya ba 15 ans donc tant maman banga boti bana na ye ya basisi bakolaki penza esalaki ke mama atikalaki na bana na ye na mwana tsuka na ye na mboka ba o mususu ya mikolo ane si babimaki na bango koluka vie na Kinshasa ndenge ezalaka kaka. Tant maman la banga zokola bandeko ne déjà si babandi ko bota na banda kwa mababa parce que maman bango aza d'une famille je crois loba qui a 6 enfants 6 enfants là 4 filles 2 garçons maman la bango nde 6e donc tant maman la bango zokola bandeko na déjà bazali na bekara ba 20 d'années donc ya basi si bazaki na banda kwa mababa maman banga tikala ki na mboka na ba parents na ye donc ndeza baka mwana suka oyo kanagite donc ya par hasard kaka mama zuizemi pourquoi otali écart d'âge ya bano bazali bosona oyo botisima donc ezaki ba plus de 15 ans ndalo bike oui maman ya biso petit aye kokola tant maman ya biso akoli akomi na ba 16 ans akita Kinshasa akendaki epai ya na ya mwasi azalaki na libala nde akendaki epai ya ndeko na ya mwasi sikoyo bomonika mwana mboka moi makambo eza un peu différent par rapport ndenga kokuta kini et tout akena ndako ya ndeko na ye na ndako ya ndeko na ye kuna ezalaki na boy donc boni ya mobali oya ndeko kosala ba misala kosokola ba bilamba donc c'est vraiment ba makambo belé na ndako boni wana ya mobali yende akosala nini ayaki ko sente mama na bango na ndako ya na ye babengisi mama bango na mboka mama bango tanga ye mboka mutatie lito inani mwana musala asente mama na bango na ndako ya yana ye moko yana ye bandeko ne bazale quand même na moi vie pas vraiment ya bien mais ya malamu mingi par rapport ya mama na bango po ya utaki mboka atangi te lo moko te nini te a se retrouver lisusu ke aye na ndako ya yaya nana asente ye boy nde asente mama na bango boyo asentaka mama na bango wana nde papa na bango apart ki boyi azalaka mukati mbila tango asente leki ya patron basali nini babengani papa na bango na mama na bango
papa na bango bakei na libota ya papa na bango isika bafandaki nde esika babandi kobota bana oyo ndeko abeti lisolo alobi ye aza mwana liboso zemi oyo ekotaki na ndako ya mama kulutu na bango oyo papa na bango azalaka boyi abimi na mama na bango ezalaki ya ye nde azali aîné de la famille ya papa na ye na mama na ye yanga lobi ke non la championne na ko betolu lisolo ke pauvreté ya famille nanga eranga nga sage pe intelligente na mboka poto na bi ya solo beta lisolo abi oui ba mama bandi ko bota mama na papa na so bandi ko bota vie ya pasi abila champion na vie ya pasi na yebaka tozo kola ezalaki so boke koluka eloka koliele mse pa mama kulutu ou bien te pa ba noko donc bakofandisa wana bakosalisa misala nyonso abina zo yeba lisusu ke mama kulutu na ngai amatisanga nzete ya avocat na buka ba avocat oyo tela atanke mwana mwasi kaka po nini mama na ngai atindaki ngana kende pa ya na ye akendolukela biso quelque chose po esika tozalaki penza moyen te to bande po kolala banzala donc vu penza ezala passe par rapport ya bana ba mama kulutu bana banoko bango bazaki na position biso penza donc bana mawa classe kutu totangi na biso te makoki ezate donc pasi kaka kolia na biso foto kende kosenga mama soka tindola msusu lelo soko kepa mama kulutu oyo lobi okende kuna te okesika msusu kaka bongo ezaleka kosenga tampe bozo kende kosenga bozo kande ba ofinga mama na bino aye babengisi ye mobali ya monya kozwa ka ande boy kofinga abipo bapesa banga tamu eloka kolia bakosisa mama na bango na kofinga basisi papa bango na kofinga batindi bango batindi esala boy zongisa boy kende boy na taya misala oyo nyoso to ebande koluka mutako sala yeso ka ye wana ifo batinda ye po bapesa ye kamo eloko oyo mama na bango apese atindaki abila champion ezalaki passe ezalaki vraiment passe donc tu peux na okola na bayi na bino ngai na kosalela ngo mama na nga sali te nga moko naza mwana ya famille ya passe na otala esika na ochama ko na koyiko linga n'importe qui te vraiment na koyiko linga n'importe qui te na bakisa passe kola passe ndeko mwasa lobi ba continuer na vie papa na bonka ya mukati mbila akata ka mbila imaginez-vous ba opesa e combien à part wana sur musala ki sentinelle monani azui soki pe sili bafandi mama banga nde ko bunda koteka ka mwa banguba bamapa liboso esika bande ko fanda wana vie alobi pasi vie ya pasi penda pasi olongoli mutoki boyo bwaki de fale msusu boye bate bolia nini abinga ila championa na yebi ko lala nzala ndenge ezali na yebi ko zanga bilia ndenge ezali na yebi ko lala libumu vide alors que bande ko pesa pasi famille ya mama po basunga biso babande na bango kosunga abila champion na kokosa te mais po ba pesa yo mwa lipa ba pesa yo mwa loso ba pesa ta mwa mbongo kele msusu ki mama zo belo bente mwana zo bela ba kosilisa na kofinga mama na ndenge asalaki buzoba ya kobima na sentinelle babegisi po ya kozwa vi na Kishasa ya moni mobali ya malunga o ya ye komona nde sentinelle azalaki papa na biso la champina nzambe pe na mawana ye na pasi na biso ya kozanga tozokola donc tozokola tokoma pe conscient ya vie ndenge ezozala abila champion na nga nateka bapondo nateka pondo nakoti penza na babilanga ya bato sombi pondo bimi nango na Kishasa ngai nateka pondo donc natambwisa pe pondo na oloba donc nayebi pasi quand on dit la souffrance nga nayebi souffrance ezali nini nabi ya beta lisolo abi oui nde sikoyo tango bazokola wana baparents pe bazokola mais mama omona ka vie moko malonga te moko zobuye bate soki mama regretta ka choix na ye moi pe lem so regretter choix exacte po bana babota mi soko regretter choix cela veut dire o regretter pe na bana e ko sala ke na lopango ya koko na bango ya mobali o ya boti papa na bango tango koko na bango akufaki basali nini bateki lopango mwana na mwana akende ko débrouiller na ndenge na ye mbongo wana oyo batekelaki lopango ya koko na bango ya kufaki wana par ya papa na bango abezaki une affaire ya ba $7,500 boy par ya papa na bango parce que c'est lopango moi côté ya bien po ezalaki munene batekaki yango bakabolaki mwana na mwana azwaki par ya papa ya papa oyo ya mwana ya papa oyo apesi lisolo alobezaki ba $7,000 et quelques.
nde tofanda penza na famille bafandisa ngai papa na biso abi mbongo nga na simbi na vie na ngai le mso na kotikala kosimba mbongo mosusu te koleka awa bino boza bana na ngai tosala nango nini nde biso nyonso toyebi ke po moto areusir vie nga proposa na biki te bosalela nga démarche nasala nini nakende poto nakende mikili wana eza likambo baoloba eza 10 ans passé abe eza histoire ya 10 ans passé basala ba démarche wana basali ba démarche nzambe na mawa na ye penza parce que soki ke ba escrokaki biso mbongo wana engeki kozalaka pasi na mawa basala asalisa passeport basali pe démarche batikalaki na fils kata na ba 1800 boye na maboko mbongo wana nde basombelaki yango billet baboti na ye na sur $7500 oyo papa na bango soki na part ya ndako ya papa na bango batekaki ton papa kufaki batikalaki na $200 après kosombela fille au billet na bantintani basalaki wana bango nyonso papa na bango atikalaki na $200 abila champion na ye kokabola expérience na nga pourquoi parce que tant na voyager baboti na ngai mama na nga azolela papa na ngai kota alobi lo monte alobi mwana na yebi lo na oyebisa ote mais yo moko moni nde otiki biso yo moko moni nde otiki biso oza mwana oyo boti nga na boti na lobi nzela na yo ezala polele nzamba sunga yo po olongola biso na misère oyo ndeko na biso pe ayaka poto te aye poto yango ka ndenge ezalaka oyo ndenge ezalaka kaka na ba réalité nango bino boyebi mais la fille elle était tellement sage ya kosala nini ya kozwa n'importe quel mobalité abila champion na tango nazali déjà tozana kan tozozela mikanda to na monaki ba fille mususu nde bazomema na baloyenge ye moka sana mukanda te mais azokende super kolinga mobali ya mukanda te kaka wana na kan mais ngai nazalaki sage na ndenga kotala te nga na uti na famille ya pasi na ye penza boye nga naza sport ya libota na ngai naza alobi abingi alobi nga naza Joseph ya libota na ngai na koyi kosazarde te kosala n'importe comment ou n'importe quoi akei ayokuta na mundele moko a jeune po ye moko azalaki na jeune dans tout ça là tozoloba ndeko atikalaki pe na koyeba ta mibali te na Congo di ya pasi azobanga lemsu zemi souffrance azosala ba makambo na ye koteka bapondu na ye koteka babiloko na ye mike atikala ye koyeba mibali te tanga ye kokutana na mundele moko wana poto a expliquer mundele wana vi na ye ke non ngai nde nazawa na olingo pona mukanda te soko ye pona aventure le kana na yo ngai mukolo koyeba ngai mukolo ngana okoma mwasi na yo tu sais pourquoi parce que je suis vierge nanu na yebi mibali te mobali ana lobi n'importe quoi vous les Africains on aura tout attendu et tout vu balobi non alobi français kuta malonga te ya ko bamba donc ozomona ke na tangi na nga classe te ya malonga te français ko bamba mais pourquoi na okosa yo nazali vierge na yebi mibali te soko zana tembe on peut aller faire l'examen comme ça là-bas ba ko confirmer mundelo ana pe azaki jeune aza mundela papa te bakei c'est vrai notre sœur oyo alobi ke no pauvreté ya baboti na rendre sage na poto ya solo ndeke mwasi azalaki vierge à partir ya jour wana mobali ya mundele azwa ndeko na biso na sérieux abioki si c'est comme ça ngai ça tombe bien ngai na kobala yo ok moi si pas lobi ne crois pas que le quoi lobi kana mnoko kobala ngai ndeke ngana kopesa yo nzoto nango bente na ko céder non ti mukolo ngana kokoma moi si na yo cela veut dire biso tozana ba coutume to ana culture na biso o esenga ka boye mobali pe a se renseigner ayeba qu'il fallait asala ndenge asali pe na ndenge wana abali mwasi na ye avant na bala mwasi ndeko na biso azwaki déjà problème na mukanda esali ki a déménager na ndaka mobali wana pe asali de sorte ki a reconnaître fille wana ki non azofanda na ye au fur et à mesure akobala ye donc azalaki déjà rassuré que makamna mikanda ezalaki très bien. Abonnez-vous massivement na Dekina TV. Abonnez-vous massivement na Dekina TV. Ngana ndorotona Charlie Chalamam na simana yo combien d'abonnés na simana yo combien de batu bayebi Dekina TV. Tokende rendez-vous ezali les 6 na Westeros grill party kuna poto ke ndiko soutenir ndeko na biso Charlie Charlamama oyo azali kolo bopeto
ya Suède oyo ezali kosunga na Kinshasa na bamboka na biso soki eloko yo osali te ndeko asali to soutenir to encourager esalaka vraiment malamu eza nango na ntina te tozalazala na haine baantécédent par-ci par-là non tokoli bana bazokola bana na biso lelo bakobala ne kozala soni na biso baboti donc tobongisa. C'est un peu ça. To soutenir Charlie Chalamama le 6 juillet, ça va Inda, ça va Noirci, l'escablis Svat et le biba c'est doigt. Donc to continuer le son abisso. Ndeko moi si afandi, ndeko fana na ndeko mobile. Akei pe abongisi makambo abali ndeko na biso ya moi si. Abila champion ngai ndenge ezalaka bato mosusu baye poto baye kolangwa poto soko moni nga ondima teki nazaka na poto lelo kutu ça va encore mais ata kolata na ngai na kolata ndeni ntango nayebi ke mama na nga za na passe na kolata ndeni ntango nayebi ke papa na nga za na passe et puis kaka na nini na kan wana kuna esika batiaka mpona kozela ngunda kuna ezalaki na odebisa bato mbongo soki napesi yo 5 € ozongisela nga 8 €, napesi yo 10 € ozongisela nga mwa 13 €. Abi nazalaki système neti ya banque Lambert nazalaki vraiment sage donc nazalaki vraiment mayele ya mbongo nande kodepense n'importe comment te nazalaki vraiment kala inga mokala technique bande kosunga nga na libota na ngai nabitika koloba oui alobi nzambe asuni ngai nakei mobali na ngai pe abongisi ba makambo tosalaki nano tobala na nini oyo na civil esika bazalaki basali non civil po irrégulariser makambo na ye après wana asali nini bakitaki ye na mondele na mboka na biso Congo po bakende kobalana ndele pe akitaki na baparents na ye po expliquer ye baparents ke mwasi onga na zwi yeyo mobali bokilo ya ndeko na biso so bakeno aye kaka po a profiter na nini na richesse na yo na héritage na ye to abi non c'est une fille sérieuse parce que ndenga zawana aimi mibali te aza vierge tant pe papa yokaki amoni quand même que non si vraiment c'est vrai que la fille était vierge cela veut dire que il y a du sérieux aza na ye ba profiter est-ce que ba yaka kaka azui aleki bakei babala ki fille wana et pas baboti na ye vraiment ba honora ki fille wana ba honora ki etalaka ndelo azomona nango ba honora ki epenza baboti pe ba sepeli et tout nde siko pe mobali atuni ke non qu'est-ce que je peux te faire comme cadeau parce que ta virginité eza cadeau oyo opesi ngai ezalaki souhait na ngai pe ke non nazala neti boy c'est eza souhait na ngai ke yo nga nazali mwasi mobali na oya liboso eza virginité oyo bomba po na ngai même si tu savais pas que ça allait être moi mais ekomi ngai donc obombeli ngai yango elo nini nakoki kosala po na yo nde la fille alobi la championne lokola papa na biso na mama bazaki suna ndako te elo ka liboso na tosombelaki bango ndako papa nga balongwe na mwesika mo bande kofanda kuna na makala kuna na sepenza kote soki mbule beti mawato babimi nano na mwa cité moko ya bien lopango na bango basombeli bango bainstalle bango wana abi na bosaka na yebisa mondele na bite ngai na obota lelo te abi la championnat na sala 7 ans na ndako libala sans kobota pourquoi parce que nalingaki na bengisa bandeko na ngai nalingaki na bengisa bandeko na ngai nazosala mosala ya poto nazobose mobali na ngai pe azalaki muta bakouloir donc muta batio aza kopesa nga pe batio mosusu esika ya mosala donc na ndako kosala naza ko se retrouver bien et puis mobali na ngai nde kotunisa nga te ki otia ocontribuer mpo na loyer mpo na nini alobi non esalaki de sorte ke nakanga epena mopiko ya mbongo nabengisa ndeko na ngai liboso ya mibale ya misato esali to se retrouver bato misato na poto ngai na baleki na ngai misato na ngai moko esali 4 nabengisa bato misato na poto la championnat na mosala moko kuto kondima te mais soko otali baninga mosusu baninga oyo ya loyenge asimba saki nde saki periki nde periki bagi nde bagi concordance nde concordance biloko wana pe batoto ya Congo bambongo tosala emonanaka te à cause de ça toboyi te eza nzoto il faut ozala propre il faut ozala nini mais mayele pe ezala ce n'est pas que oyebi que non moi je suis issu d'une famille pauvre ozo bebisa babilamba ba 4000 € kosomba pourquoi faire ok pourquoi faire donc on peut aussi investir bambongo na biso intelligemment ndalobi ke non na mona bandeko na ngai bana ba mama kulutu ya banoko pe ba misusu baza na poto donc moni penobi ke soko tali penobi ke te o sentir penobi ke o penza bibi kaya kwa madame Modimba donc yaya na ye moko
kono ministre ya nini aisance. Donc sur otali au santé obiki non chic c'est bon par rapport na biso tozo sala nini tozo kende ka mboka malembe osali obombinda osali obomimda osali obomimda abila championnat sikonde to lo mama na ngai na papa na ngai baza na 5 parcelles abina compte na ngamo na somelo bango 2 parcelles bande konyeso ba somelo bango moko nde to lo ba lelo na moya lelo mama wa ya boti biso ba boti na ngai baza na revenu ya ba locataire na se ya $450 te chaque mois et ba mama kulut na nga wana vie baluka bana na bango bazala sagité ba o ba ya poto ba investissa na kolata na makambo ezanga mutuna makolo donc etikala ndenge wana mama kulut na biso esika mama kende kozwa zemi oyo papa na nga azalaka mwana mosala tinde pe bakoli ndenge wana boye baboti bana na bango na bamwani so bazalaki nango batikala ekosomba ndako te ntango mobali ya mama kulut na biso akufi yaya kende kozwa ndeko na ye bazofanda na mama na papa na mama kulut na biso yango abina ngeka na beta sete vie eza ya nzambe lelo ya yo lobi ya moninga c'est vrai tobetaka tolo ke ngai naza mwana ya ngai papa na ngai azalaki boye ngai non wana eza vie ya baboti na biso omoni nde yo betelaka baboti no tolo luka pe bana no babetela tolo ke non moi ma mère moi mon père luka babetela o tolo et puis ça sert à rien qu'on a la complexé. Vraiment ma chérie n'a pas payé pourquoi parce que on a complexé c'est vrai ils a les camboya soni pour na biso ba africain mais mon 4000 ils a musala ande ko mema bino ke loko quelque chose à kolia a boko libino bokomi o bokoma ki wana kaka na nzela mbila mabenda yiba mabenda boma mais ezali mbongo oyo azade kozwa na mutoki na ye ndende kona bisa lobi la championne lelo so otali biso o sepela na biso lelo soko tali nga na bandeko na ngai tosala de sorte que tokita Kinshasa ensemble tokita Kinshasa apwepwe moma moko temps moko donc penza tokitaka Kinshasa ko baboti na biso basantaka ke te tobota kibana abeza no na ndenga mabete na ndenga concurrence te mais basantaka ke te babota kibana lelo papa na biso akoma muta esengo papa na ngai ayebi veste boya resu nzoto boya resu veste te ba chemise a solo chaussure a solo ya Italie na bikete na sepesa baboti na nga aussi longtemps baza na vie yango na ngeli na beta sete ke c'est vrai na poto awa distraction ezali mutu mususu a aussi yeko se distraire na poto awa yo ozo se comparer na Rema Web par exemple ozo se comparer na Web ozo se comparer na Mario akoyo sala ba délire na ndenga alingi mbongo na ebali yango na mwasi na madame onekanda na mwana na bango aza mwana suka ana charge te vous voyez un peu des fois to se laisser emporter aza na charge te o aza na leki moko te na simo ya recherche a occuper non ba oni so atikeli bazaba yaya liboso na ye ce qui a kanisi d'accord mais il n'est pas obligé mais yo ozo sala peut-être ba makambo wana ya ko bebisa mbongo par-ci par-là ba mona yo nde ngai nde boye tout lem sous famille na yo famille a passe maman na lem sa tane sika ofanda te na Congo papa na okutu koloba te mais to ye awa na poto to bosani pit vraiment ma chérie nzamba pambola yo ndo lobi ke no pauvreté ya libota na yo et rendre yo sage ou réussir na poto oyo à cause ya pauvreté ya ba parents na yo oui pauvreté ya baboti na yo et rendre sage mais malheureusement pauvreté ya baboti na biso ils ont rendre ba nyonso sage te muto mususu abosa na ka uta na pasi muto mususu abosa na kana yeke soki ndenge nini on veut se faire voir on veut se faire valoir pendant que yo moko yebile msu na compte osata na 100 € te oyebi qu'il aime son compte aux attentes à 50 €. Donc tu peux tromper tout le monde, mais conscience n'a pas tromper en côté. Donc c'est un peu ça. Ça c'est congolais, hein, apparence quoi. Pour moi le quoi la championne là dégager beauté. Moi la montée là dégager beauté. Donc c'est ça. Ça c'est nous les Congolais. Nous voulons faire quoi? Apparaître, hein, à tes athées. Pour mon angai pour sentir angai. Dans les bons c'est bien, mais ezalate que et comité na ko empêcher yo okende na liboso et empêcher yo ba projet empêcher ba nini non ça vaut vraiment pas la peine ma chérie
na beti lisolo na mpo ti ko rappeler nga lisusu lelo na ozela lisolo na nga yaya la championne asalaka la championne aza mama la championne azali aza na mobali ok donc naza na occupation ebele o peut-être il faut na luka trop moko na koyi kofanda mpona kosala nini mpona kopartage lisolo oyo opesaki ngai. Maintenant je crois que tu es contente na beti lisolo oyo opesaki. Donc c'est ça que pauvreté ya famille na yo rendre yo sage pe intelligent na mboka ya poto oyo osombi maman na bino 5 parcelles. Bravo, vous êtes acclamé parce que c'est pas donné à bana nyonso. Vous avez vraiment mayele que non boyebi que non toya ki poto pona ko changer vie, situation économique ou bien situation sociale ya libota na biso. Vraiment merci beaucoup. Nande mo pesengai lisolo na yo nde nazoloba soki lisolo ezate la championne ozala ne loka oloba te Dikina TV ozala inactive. Abonnez-vous massivement na Dikina TV si c'est la première fois pour toi ya kota na chaîne na ngai appuyer sur vidéo okomona ba vidéo nyonso Dikina TV à lancer na chaîne oyo na notalité oyo ba ko visionner et puis abonnez-vous massivement. Partagez. Na mutu nyonso ayebi lisolo ya Dikina TV te bana Scandinavie ya bino yango oyo bana Stockholm ya Suède ya bino yango oyo. C'était bel et bien la vôtre la championne autrement dit Dikina donné kanda ono tetela ke mafumbe. Tukutani à la prochaine. Merci. Bye bye.